makambo oyo ezoleka eza ba makambo oyo c'est leka ba inani passé ba 2 ans passé ba retomber na monde lelo lié parce que bien naza lisusu na bisoté yango ba retomber yango lié lelo soit disait ba problème bien naza rapena ba problème na fatuka yembe mais mon kolomoto to mona fatuka yemba ina kata caméra pour abanda ko expliquer biso ndenge ba beba na Diane. Et puis vous voyez que la richesse maramba lobaka maramba solo mais vous sala les bine de vous sala hypocrisie ya ko lakisa biso ke bozalaka bien mais or la richesse lobaka makambo et tout ça la yango to mona ngo lelo bien na kufi tala makambo komi ko bima ni ba yanga poto pe ba comme le ba simo to ça la ba Orange Airtel Vodacom so perturbation kotika makasi pour a changer sim mususu mobile ligne moi si na nenga solo quel que soit problème na YouTube mais attends il faut te comprendre que souci ne boti makambo belé. Ya Gabi n'a pas un conseil non pesa ya Gabi gardez silence na moment où muninga yali na se na moment où non kutu ba mbomete ba voice a miné les obima bozo fingana hein donc pour na bino YouTube comme centre na bino boya ka bo lobaka donc batu ba yo pesa ba opinion pour boki bokangisi batu mais attends. Voilà, merci beaucoup Nabalandinho sur Malika Officiel TV. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'ère. Analyse Nabino, ça dépend de l'ère. Émission Ekoko Tanabanda Kunabino. En tout cas, merci beaucoup Nababonné sur Malika Officiel TV. Batutu bazara scotché pour nous causer Malika, pour nous soutenir Malika. Batutu va soutenir vraiment financièrement, physiquement, moralement. Bah conseil Nabino en tout cas et ça me va droit au cœur. Donc en tout cas. Nalinga Rabino Mingi, vous aurez toujours wana pour partager des missions, pour aimer, pour liker. En tout cas, ils auront plaisir pour Nabiso. Je dis un grand merci à toi, Chancel Mbemba, demi de l'homme de Kingakati, plus que Kingakati. Balobi kuna soko sengi kopa mai barope so bidon mai. En tout cas, bon retour au pays. Donc voilà quoi, Nambo Kanae. Merci beaucoup la joie d'opportunité très puissante. Merci beaucoup à Mira Dienda, El Dienda, Delphine Dienda, famille Dienda Mobimba partout aux Olandangai. Nazara toujours wana pour nous CP ça va fan Yamanya Malika. Nazara toujours wana pour nous repérer sa opinion. Donc les cambo opinion de Makambo. Parce que opinion et puis ça m'a rendu sujet tout. Biso tu zaraka wana te scotché pour nous finir mutu moko pour critiquer mutu moko te. Biso tu yaka opesa ba opinion et makambo tout o c'est passé na kati ya YouTube. Makambo so eza na kati ya ndako na yo to ya ko kota te poto bimisa to na kati ya YouTube. Ça dit ce que yo moko bimisi makambo na yo na kati ya YouTube ya on te to ya opesa la pe ba opinion. En tout cas merci beaucoup na batutu batungisa kinga vraiment Malika tu zarape na droit repos après musa o tu zarape na droit repos donc voilà et peut-être que muso na bungi 2 jours 3 jours ezaka pour na cadre repos pour na santé pe ezala bien. En tout cas tous wana pour na actualité to to ko mona ndeko na biso Diane Makila paix à son âme Diane Makila en tout cas ngana na lubaki yango déjà une émission to salara pas capable je crois expliquer ka batu ne na yeba na Diane Makila pour na ngazaki na bien parce que to bande na biso pe ko kangamaté de temps en temps pour na yeba kati na ndenge lelo to ko mona ke ba kati na e komi ko bima par-ci par-là pour na montu azali souté en tout cas ndeto lo barake ba samba na muta kufate tout ni sapi basala on a mutu akufate parce que mutu so isa kufi akufi yango to zaka on a pona ko senga nzambe merci na souffle de vie a pesa rabiso yango to kumisa nzambe so pe melongwe o komi fantôme donc o komi fantôme za su mutu te et alors ndeto lo baraba so na mutu akufate le to ya lobela parce que nazaki wana pe na taliba vidéo ya batu belé na taliba émission ya batu belé na moni pe ba opinion ya batu to moni pe ni makambo ezoleka makambo oyo ezoleka ezaba makambo oyo c'est leka ba inani passé ba 2 ans passé ba retomber na monde lelo eyé parce que Diana za lisusu na bisoté yango ba retomber yango eyé lelo to lobela sko ba retomber wana mutu na mutu opesa opinion na ye parce que lelo to moni na kati ya YouTube Diane tanga kufaki to monaki to tali ba commentaire ya ba analyse ya batu to tali ba commentaire ya jour Diane kufaki ba publication o batu ba publier Diane to monaki. Et puis jusqu'aujourd'hui, toujours continuer à la vérité mususu. La vérité en wezani. La vérité c'est parce que Diana Koufi, le peu maintenant muta komi kopé sa peu opinion na que non, Diana n'est pas aki hypocrite. Le lopé, ezapi na batu ne balobara mutu soka Koufi akoma kamalamu. Ezapi na batu bazo témoigner Diana zaki bien pour nga mais kati yebika bango moko. Biso to mona ka o ezoya na kati ya YouTube. Toza désolé. Biso toza désolé ko mona ke Diana Koufi premier jour. Non, écoute, mais la discussion entre les comédiens. Tout ça, désolé. Après, on a dit que retomber que biso to ninga loba makamba batu. Mambo biso to mona na kati ya YouTube, eza mambo to ko mona te na moment oyo bien na kufi.
Et puis, il faut que tu aies un moment où tu as combat Diane kaka. Tu as combat Diane. Tu as combat mon tuté, mais mon tuté, ce qui a se comporté ma bé, tu as ça comme on est parce que si j'ai basé ça pour Diane à Koufi. Diane à Koufi lelo. Diane azaki fi ya mosinjo. Diane akufi lelo. Diane pasa ki na ba problème na bato. Diane azaki na ba problème na bato. Ba problème o Diane azaki na bato. Na biso na YouTube to bien ngote. Soit disait ba problème Diane azaka na ba problème na Fatuka Yembe. Mais mon kolomoto to mona Fatuka Yembe na kata caméra pour abanda ko expliquer biso ndenge ba beba na Diane. Ba conflit so o Diane azana ngo. Ba o azana ngo na bato mususu pe. En dehors o biso to mona conflit ya Diane na Gabi. Bien ni pas azaki pena binemi pena bato mususu. Mais le problème c'est que bato wana nde ba na YouTube te pour ba expliquer biso que non au moins bien na za hypocrite. Bien na sala be mission makambo oba lelo bokomi ko bimisa que non ba hypocrite. Bino mo bokomi bimisa que ba hypocrite baza. Merci bravo pour vous pesi biso raison, bon pesa la richesse raison. Et puis vous voyez que la richesse makamba lobaka makamba solo mais vous sala les bino de vous sala hypocrisie ya ko lakisa biso que vous alaka bien mais or la richesse lobaka makambo et tout sala ma yango to mona ngo lelo bien na kufi tala makambe komi ko bima la richesse tanga lobanga na muna konini alobanga na lingala biso tout yo kaka mais vous kaka mutu moko a telemela la richesse ben fiança batu la richesse alobi mabe même makambo biso to yo kasikoyo. Et ça m'a la richesse à l'obate. Oh, bien, moi, comment bien on a hypocrite. C'est ça m'a la richesse à l'obaki. Bon, peut-être la richesse raison. Mais bon, ça, les langues montent, maman bé. Bon, quand tu sais, on tient battu ba cacho. Pour bon, il que tu demandes défendre car auto, il que ça là partout, n'a pas là surtout battu bazar à Kosangana. Bon, comment bien on a hypocrite. Bien na confidé na makina makasi, même ata ba poululu ba kufa to yoka ba voice ya boyete. Toyoka ba makambo bima boete mais bien na kufitala ba makambo komi ko bima biso problème na biso eza nani bien nazaki fi abeta fifi mosinjo oui bien na beta fifi mosinjo mais bien na sala mission na YouTube mututo amona émission ba sala na ya Karine Yamado parce que wana bazozongi sa ba émission akala oui les archives. Mais dans le moment où bien a ça mission wana pour traiter Fifi que Fifi abete mosinjo Fifi azaka au people ya ko intervenir Fifi intervenir kate mutu to luka ko protéger pour na et surtout ce qu'on a innocente on luka protéger pour na yo donc bien na lika ça mission Fifi le kate pour ya ko défendre que non makabude na lobeza ya lokuta ata le na kata YouTube to comment pe que mutu musa za likambo za na poso lo bangote tant musa expliquer mutu mo na YouTube aya lobeli yango to monate bato baluka ba défendre Fifi lelo ke makambo dia na lobaka za lokuta dia ninda betaka Fifi mosinjo mais bato wana pe faki ba leka na moment wana dia na sake mission ba ya ko défendre pour na Fifi ke Fifi nani dia ni mutabetaka Fifi mosinjo za Fifi te et puis ko lobela likambo ya ko benga papa ya mwana moto oyebi na vie eza na makambo suto ko swana ka to beba naka mais na yebi ke moto na beba na no kota ti na kati na te parce que na luka même na déstabiliser vie na ye. On les a déstabilisés. Ko benga ya papa mwana muto ezalaka ba jeune fille ebele ba sala ngope ana mibale misatu mais tant so na souhaiter na ya bota na mutu mo boy tanga zuize ma mutu na tiki bino na yoy ke ay banda ko expliquer bino ke zeme za mutu te na kisongi na bino ndeta musu ba camarade musu pa za batambo na bekirita musu ba camarade ba songi pa za ngate na curiosité ta musu ba uluka boy ba kaka zeme na zaki ya nani zeme zaki mais tant musu bino bona image ya mutu oyo ngana présenter ka bino. Dans tout ça, et ça parcours à ma fille belé boleka, autant sous le boba fille balingaka mi bali misa to 4 oui. Et ça chom ta sali. Azana mi bali misa to 4. Yemo ka bi bénéfice na yi. Et alors, c'est pas important ya okende ko luka papa moi na moko boeto, mo bali moko boy pour expliquer que moi na zaka ya yete. Est-ce que obi non avant de détruire maman moi nana, obi combien de fois détruire non moi na wana. Ti ba penser na yiko makena zaki na papa na ngai mais papa na nga po ba yebisa ke na zaka moi na été. Faut amuter mama be quel que soit ranki nos anona mutu okokoma na point ya bongo te pozo déstabiliser no mwana wana no moral na ye ozo tanini na kati ayeba ke wana za papa na este ile oto lobela yango wana dikama mosinjo eza likamba liboso tete mona apena be kiri musubu bakabona mosinjo ebetama mais to lobela likamba ko benga papa mwana ya mutu pona ko yebise ke mwana wana zaka ya yote.
Il faut zamuter mama, il faut zamuter mama kasi pour déstabiliser nos vies à moi na wana. Bon, quand ils tombent, le souci, bah pas que ça va tout souci. Mon point ni mon tournoi ce soir, c'est que ah souci na belle qui. Ton point ni bah pas que ça va tout souci. Parce que bah dit que souci qui est d'accord botte le comment boyer. Tant que botte le qu'on a on a tout qui est dans le monde, mon souci AVC, mon souci tension mataka tout et qui t'a qui dans mon ndenge mo ya mabe. Il y a un monde tout ba conseil ka souci te souci te. Ce que souci me fait où t'es makamoni. Est-ce que on les a makamamiké? On les a makamamiké? Oye ko bo mabe mututé et créer souci et bomi mutu. Et créer souci. Et surtout, on a conseil à mon tour. À ce moment-là, il y a détruit une place où l'histoire est vraie. Mais il y a détruit une place. Mutu yo sazora ndenge marote. Mutu mso aza yo zora na opa bato belé mais tam su ya na mutu na yo wana kande azora pa na ye. Ce que ton boké il faut baby c'est les places wana et créer sengoto et créer souci. Et créer souci après souci et boti ba malade belé pour bomi mutu. Biso to kondima o Diana lobi parce que Diana lobi mission na asalango pa Karine ya mado mutu to atala na YouTube. Ce qui fifi a ibika zaki innocente na makam o Diana lobaki alingaka sala bi alingaka sala droit de réponse to alingaka indiquer mutu ndenge lelo ba komi ko kotela ke bien inde muta beta fifi musinjo. À l'époque il fallait mutu pas ya ko défendre fifi que fifi a innocente. Parce que on est bembete. Est-ce que ce qu'on a ninga lelo sikoto la musa Diana Diana ko témoigner que te ba lo beza le kuta. Tondimi parce que Fifi a loba ça l'émission et nani bien ça l'émission émission les cas ceux qui pendant 1 an ceux qui pendant 3 mois ceux qui combien de mois tala liwa dia ndezi obimisa makambo ko soit na ba voice comme obima partout ceux qui bona poste ceux qui bona les kaka hypocrisie ezala kaka na ki amitié hypocrisie ezala kaka na ki amitié mais le quoi ngam na bomi ote so okufi na olela. Oui. C'est pour l'hypocrisie qui a mis tout ça, mais tu as final la thèse instance. Na ça la chose à la hypocrite. Mais na un problème na mutu. Na te soto sona to bongi ça na problème na mutu mais soka ku final la. Na le la tendeni. Ngam na bomi était dans le laté poani. Ce qui va retraiter fois tout cas yembe hypocrite ba banda ko yo kana tena Diana ba maltraiter Diana mais tout le monde on est na YouTube té. Tout le monde on est na YouTube té. Tout le monde a YouTube té. Mi ba yanga poto pe ba comme le ba simo to ça la Orange Airtel Vodacom so perturbation ko tika makasi pour à changer sim mususu. Mobile ligne moi si na nenga solo quel que soit problème na YouTube. Mais attends, il faut te comprendre que souci ne boti makambo belé. Ce qui peut dire na maladie mususu oya kati biso to yeba kité à part souci wana ndenge botelier AVC banya ba ko loba na YouTube loko la ka kufi na maladie biso to yebi ke AVC mte bomiye donc ça dit ça qui souci makamni makambo to mona na YouTube eza mama mikete eza mama mikete et créer souci et créer sengoto et créer souci. Il y a benga papa moi na mutu. Pour voir il que moi na za yote. Mais attends. Cause de charge ya moi na ki chasse bo eza facilité. Eza facilité. Tant mutu peso dia na ngopa mona ike na ova na makala pa na biso eza pe ka commune mais na vivre dans zanga ya olete ya omelate tant mutu po na souci famille na ye. Que na orchestre ba luxité pour tant mutu famille na ngeza ndenge. Makala eza commune eza de choix kovana na gombe kovana na limete kovana na bande eza choix ce que ezaki choix te me bato musu bakenda cité du fleuve yana kingabwa cité du fleuve eza kingabwa eza choix kovana na kitambo kovana ni eza show mutasali ndenge Diana sala ki show ya kovana na makala asa ki show ya kovana na famille na ye to mona ba peshanga ba sila bisalu ba aku papa na ye akufi ba vanda ndako moko peshanga ibema vanda na famille na ye papa na ye mama na ye eza show asali afana na famille na ye eza pe ndenge moko Diana sala ki show ya kovana na makala eza commune yebisa na commune etonda maite Commune etonda maite na limete awa kutu mbule bete makasi bo ekole dinda commune etonda maite
Et ça choix salaki. Mais là qui c'était que Diana zaki pe na possibilité ya OK ko zwa pe ndako ta musu na 24 to ko zwa ndako na Wileri to ko zwa ndako na Gombe. Ba Gombe on pesa pe ka bandako. Esa pe ka bandako. Ba makala pesa ka bandako. Nanga ba pesa ka bandako. Esa bandako. Bolo ba ngata na ba communion na ba riche bazala te. Ba frapper to ba kenda ko yiba ba mbongo na bango ba kenda ko bata mawapi. Na banga na makala ti. Tika ko bimisa makapo biso ko tunde za atozana biso ka pona opesa ba opinion en tout cas tozana pona ba opinion ya ba makambu tu to komona matanga dene bimisi makambu na minute ya mukie ningi batu ba oloba ke ya gabi abomi Diana ya gabi akufi pona soki Diana akufi pona makambu ya gabi asalaka na YouTube pona Diana boy na boy. Il y a des gens qui ont maboko ya liwa ya dene ya maboko na ete liwa ya dene ko za na maboko ya gabite ya gabe memi kan kolo ya gabe memi kolo parce que c'est le ndeto oloba ba fatu ka yemba on peut ba beba na kapena ba Diana baza baba nepe ko beba na meto mona na YouTube te to mona muta memi biso na YouTube te et alors le ko ba sala ki hypocrisie ko yana na YouTube c'est mieux to ndimi ku to préférer hypocrisie na bango ya ko exposer makam na bango ya ki amitié na kata YouTube mais ce que so Diana ko fifo balela na préférer ko to ba hypocrite na balela parce que ba sala ki hypocrisie ya yana na YouTube ye de memi kan kolo. Diana par rapport à quoi? Ya gabe mimi kolo eza kwa mani kenda mema kolo na makamba valdi. Mani ka mema kolo na makamba valdi ya. Mani ka zaki na kata malade ya valdi te. Ma mema kolo kwa nini? Pona langage biloba loba. Biloba loba mani ke biloba loba soka ya bandi ko finga bana batu afinga fingi alobi biloba loba ale ko finga valdi après avoir ko finga ne valdi aka otomela makambwana tane mani ka mema nkolo et bimi ça ka ridicule parce que après avoir komona ke na sona kina moto eloko bongo salami o sa peser nanu pourquoi ka eleki na nzela nanga pourquoi ka eleki na moment nanga loko amani ke pasala ne magam na ndenge na ye ale aya pasala be émission na ndenge na ye mo obima ridicule ye gabe memi kolo amemi kan kolo parce que yaka na makambo na YouTube peut-être makambo na pe botaki mbuma place moko boye peut-être makambo na pe e créer que loko mo boye ta mususu batu ba panzani et pesi souci parce que mutu moko ta lingara perdre mutu o ta muso lingara mingi. To mutu mo ba sungara ye amuna ka ke ba kaboni parce que likambo mo boyaki tozo mona makambo ezoleka ya mirinda na Yvette ba sa ba camarade na nene ba camarade mais ba te bele ba traiter nene ata musu hypocrite nene zo ninga lobate mais nene peut-être atalika par rapport à kemité nde bazaki na bango ana makambo pe ya mirinda na maboko mais non leka na ngai te. Nene ya pas zaki na facilité pe osala oh il fait au sala. Mais pourquoi zo sala ngote? Yango to lobela. Une fois makambo wana tomba mekende zonga Diana zo bimana mwana 12 ans makambo ekende zonga lokwa Diana kufi ya batu misusu baza ba komiumire kaka ba omemisa nkolo. Eza lokwa na pese exemple ne manika me mankolo na makambo fadi me manika zaka na kata makambo fadi te. Makambwana et tamsu et bote ezaki pona bien ezaki grave tamsu e bomela ke relation moko boye oh tamsu donc souci ka ekoti eza makambo eleka déjà basenga na ba pardon baza ba sœur ba mesana bazala déjà ba comédien de bazana bazala bango na bango eza lokwa moi ça ke libala boti bada soki 10 na mobali makambo mabe moyen ke ndeza ta otika bana ya vandika libala bana eza lokwa ba comédien de ba comment vivre bango na bango. Et si ba lembana ba bayana mais loko ici ba mesana na musala ngo ba mona naka bazana chote bazala kaka to pesa la duchesse raison makambo la duchesse alobaki eza yango bini na bini mo bokomi ko finga na ba hypocrite bokomi finga na ba hypocrite eza makambo la duchesse alobakati pasteur de la foi yebisaka bino bon luka bo sanga na bozala ini bo sala ba nuit de prière bokenda ke bele ba négligeakati soki bo sala ngote ba comédie ba kufa eza makambo pasteur de la foi alobakati
bato batala biso ba bazo baté ba image ezali passé à des fois alobaka makambo yo to mona ba artiste comédien o ndambo bakendaka bato to musupi ba olinga ba traiter ya Gabi ba tie ba mal à l'aise na ba commentaire na ba makambo susu ba luka ba stopper ya Gabi na part na o conseil ngana opesa ya Gabi gardez silence. Camarade Nabi Nazana, si c'est vrai, bon considérer pendant qu'Azagi peut moutou, bon bébé na rappel quand on a ma famille sur ba bébé naka, mais ils ont monté maté, bon considérer et bébé camarade Nabi non. Bon considérer bébé pas de papier. Et c'est il faut somme. Ozomona, faut bon considérer ma camarade Nabi non, bon considérer ngo, bon tiana se, bon tika ba dispute. Ya za monté ma munene. Yaya zaraka wana te place likambo ezali yo pelisi moto ya fa tuka yembaza pe mukolo tant au mona pe que non mutu mo bo aza niveau ya fa tuka yembete ya fa tuka yembasala comme na théâtre fa tuka yembe aza na kombo na ye fa tuka yembe asala pe ba œuvre auto mona to mutu mo bo aye o asala mambo fa tuka yembasala te tam so yo critiquer fa tuka yembe mais yaya za na mona c'est que bon na poso bo mamoto te. C'est que bon, on a posté tout le monde, on a soit na matin à Diana, na bakundi était. Pour un moment où bon, on a que ba voix c'est tambour la bozo soit entre bino na bino na kata ba groupe. Est-ce que bon lu ka bon moment te bon garder silence bon vanda. Tant musu abanda koleka susu afinga ya mado afinga fatuka yembe asala bango ba pic. Woni za le ko bozo poster bon pesa moto. Fatuka yembe pa ya ça la droit de réponse. Donc, Karine Yamada a aussi le droit de réponse. Dans le moment où il n'y a pas de conduit. Et ça a raté. Pourquoi tu ne pas na qui n'est? Tant que tu non, il y a une génération qui a critiqué, a na ba code, mais il y a balé qui n'a. Tant que tu as appliqué après ce que tu as dit soit nande comme marambo ke samba bo sali na moment où bien na kufi ya Gabi ya za mtima munene ya za mtima munene omoni peta msa entourage na ope ta mususu elinge sale loko mo bobi te botika na moment où bien na manque botika. Maintenant, comme on a un clash, comme on a un cessé, dans le moment où on a profité, on a la bine analyse. Tu as la analyse. Tu as la analyse. Nana ma bête, oye musala théâtre convaincre Batou, sala musala convaincre Batou, sala combo, nenge ba fatuka yembe ba sala nenge ba Karine Yamado ba sali, nenge peta mususu ya na opa sali. Ngana yaka YouTube na ya na tambola na bagrâce temo basala dia bakombo. Et alors, il fallait na luka pe na améliorer na bato basali bakombo, na luka na yeba na otamona ba Josepha de na kuta ba na YouTube basali bakombo. Oye YouTube sala makambo yo yelaki. Soko yelaki makambo na to koti na be ya bakoni fuati, obando simba ba touche. Po yelaki comédien. Biso totala lokwa ndako ezopela moto. Ndako peli moto, tie kufi après to pesi sous opinion. Et ça raté na moment où muninga yali na se. Na moment où na kutu ba mbomete, ba voice minene ezobima, bozo fingana. Hein? Donc pour na bino YouTube comme centre na bino, boyaka bolobaka, tant batu ba yo pesa opinion pour boki bokangisi batu mais attends. Et là, on y va traiter en dehors à caméra. Même bisonné tout ça, on a tout tambour, on a tout le banc, on va discussion pézalaka. Mais non, il y a une caméra, tu as une caméra. Tu as une caméra. Parce que mon tout a des défauts, mon tout a des erreurs. Tu as une beauté parce que Dieu n'a pas parfaite. Non. Dieu n'est pas parfaite. Azaki pe na ba défaut na ye. Mais sauf que bato bande ko beba na bango to mona mo ko mote ba na YouTube ba misali su maramba diana. Non. Est-ce que makambo e yaka mamba mwana 12 ans diana zo bimana mwana 12 ans. Makambo e yaka awa.
est-ce que ya Gabi ayaka na makambo wana est-ce que azaki na batu te ba conseiller qui tam c'est ça ka ba comédien ba pouya te kene na YouTube ata même les Gabi na makambo mona 12 ans awa o Diana zo bima na mona 12 ans o boy na boy et ça pe na bateau pe ba conseiller ka kene na YouTube et ça ka ba comédien ezaka ba comédien ngana ze tonné ya komona lelo na mona ba mission ya ezo sala ma ba mission ezo sala ma ke ba comédien bango na bango baza ba hypocrite ezo kamu isanga parce que za makambo la richesse à lobaka lelo to zongi nango lelo bato belé ba koma lobaka baza orgueilleuse ba se méfier ba sila ba péchant ba se méfier na bato et comment nini orgueilleuse pona nini makambo boye bozo finga na kata ba voice na kata ba groupe on ba patron bazate c'est qui ba président ceux qui ba nani pour ba voice c'est comme ko bima na ko sambwisa yo na ko sambwisa YouTube est comme un centre ba comme yo sambwisa na ba comédienne biso dans la province biso to fanya biso ka awa tozota ata na musu tozota ka na musika mais loko e ka musara biso pour na nini na kata ba makamba ngo ba Barcelone bazala raté pour na nini bazala raté ba Barcelone bazala raté bazalaka te na mamakamba boye po na nini bapeshanga bazalaka te basila bazalaka te po nini babelvi bazalaka te po nini tolinga toyeba na kati ya mamakamba boye bazalaka te po na nini biso tozolobela lika omoni likambo ya papa mwana na minute oyo lokola esi Diana kufi toko changer ngote na mitu na biso etikali omoni makambo oyo mamba mona 12 ans etikali na mitu ya bato yango pesi ba retomber o lelo etikali na mitu na biso parce que Diana sale mission to mona muta yaka te po ya ko contredire Diana lelo Diana kufi eza ko ba biso to ke ko sala fantôme tunisa to sala fantôme tunisa ndeni muta sa kufi akufi bino mo so bona posta makambo oyo moto kufa na YouTube bino mo banda ko tia pe bo banda ko tia pe entre bino muninga bino ba kunji te bo luka bo tia ba pe bo luka bo traiter makambo na bino ndeo ya YouTube ce qui bo traiter ndeo ya YouTube te to ko yaka na biso to ko pesa biso ba analyse ça ba sujet to zaki na sujet musu na mois passé l'autre côté na sujet mususu pour na sujet za la te to na posta pe to ya ko vanda awa to lobela pe to zo rendre pe hommage na Diana Makila to rendre Diana Makila hommage na ba sujet na ba opinion ya ndenge makambo biso to mona te ba voice par-ci par-là ko soit na kuna donc moyen te to yo lobela ngo bongo te to yo lobela ngo bongo te to ya pe ko lobela boloba boza bolingo c'est que bolingo ezate eza na ngote bino mo ko mo lobango déjà bolingo ezate ba ko sa mascarade mais la richesse à l'oba qui ont voyé qui vont téléméla qui bino nyonso mando que l'école la richesse à l'obi mabe la richesse à l'obi mabe siko oh to monde le les nini et ça on la richesse à l'oba était te bon comme vos amis kolo même biso na YouTube tabato na makamo ko te sala maratele ba youtubers o bo finga tonga midi poka ba youtubers ba koni forti makamo e sala marana ngote et ça la maraté et ça la makapo si on a vu ce Kamon Lopez paye à son âme car en dingue ya merinda akenda ko finge bembe ayo ko finga ne fantôme yango biso pe to tellement ba mission mais comment na ko soana o ya boye et en tout cas ko soana ya boye non na monaté bon comme ko bimisa na ba groupe ngo pe kuna bokenda ko créer so bo ba infiltrer baza bo bimisa ba infiltrer et likon ngo ba infiltrer baza ngate place ba to bazebele na matanga Kamon Lopez tout le monde a rappelé kunati ya Virginie kuna ali mbongo eke zongi ba voice yango ba infiltrer ba bimisaka est-ce que ça ka biso ba konifati ezaka biso ba konifati te ezaka biso ba konifati te ka ba konifati bo finga ka biso bo kangisaka kaka ba konifati yango bayaka biso ndinga temps normal to na do ko assister bateau ba comédie soka kufi tous araka on a pour la comédie na ninga mabete mais plus sur les cambo ezali to on va mettre le point sur les i
Je pense que Batutu Bazaki n'a pas Malika Mania à faire Oyo, n'a pas si peu d'opinion. Ce que les Batumsusu, bon, les opinions nanga. Na sali choix, ya koloba makambo o na oti koloba lelo na analyse nanga. Tozo tala bino loko ndako ezo zika. Tozo tala bino loko ndako ezo zika. Ceux qui vont posa makambo ekufa esila na YouTube, to banda ko lobela sujet mususu, to banda ko lobela ta ba programme o ba comédien ba osala pona ndeko na bango, to banda ko lobela ta ba organisation o ba comédien ba osala pona ndeko na banga kufi. Et no to ko lobela makambo bino moko bozo bimisa ba ko bomba ngote bozo ya nango na kata YouTube. Sko biso to ko lobate ndeni. To ko lobate ndeni, faut to loba. Bino mo ba ko bomba makambo na bino te. Pour ceux qui comme oyo a soni na muninga ozo tindile ki no ye attaquer baninga no c'est que makambo esilate. Alors et ça m'a bé na moment o muninga kufi. Mutu mo kazo juger bien azaki ka parfaite. Mutu aza parfaite na mukila zate. Bien azaki na mabe na ye. To lo makambo biso o bien na loba na be mission le zongi. Mutu moko ta ya pona ko défendre ngo. Mutu moko te. Le coup c'est à Koufi, c'est que biso na mitu na biso etika le kara oyo biso to yoka ki Diana loba ki donc c'est que ça qui confirmé parce que mutu ko ko contredire azala ki te na moment wana. Paix à son âme Diana Makila na ye gangi penza donc to mona te bato bazo kufi ba comédien kufi ko soit na boy komi ko bima na YouTube to zo mona ngo penza ya fara kana premier jour mutu kufi. Ten et simbité, on a pendé simbité, boluka bo tapé. Bon, vous tapez entre vous les comédiens. Bon, vous tapez. Et ça va charger à mon tout mon côté. Place bino bozo potana ya kaka teka paye. Ba président bazali, ba ya mikolo bazali, ba maman bazali. Bon, vous arranger le koana, il m'aura jeune katana. Parce que ce que katanité, et ça na sens de toi ko lobela makambo oyo na moment mutaza na kata morgue. Pour battre le baron, pour ni café le bateau, parce que bango ba cacher on te boya na YouTube. Biso msa na biso na YouTube ezato ya marba sujet. Ce qui sujet yeto yambi, mutu na taper opinion na ye. Merci beaucoup à Chanson Mbemba de Midi, l'homme de Kingakati plus que Kingakati. Les jumeaux paradis, je vous salue beaucoup. Je vous aime aussi. Et merci beaucoup na batutu balinga Josmania Malika. Balobi Riti Beauté. Riti Beauté, c'est-à-dire, ce qu'on a mouindu, on a posé le poso na yo, engala, mouindu ya flouté. Le poso ya mouindu engala lisusu. C'est-à-dire, il faut qu'on contacte Josmania Malika, bon, on a contact na Riti Beauté, le poso na yo kongala. Bon, moi, n'est poso na yo bonga ki toko mikolo. Voilà. Riti Beauté en tout cas, merci beaucoup Nabino tout boninga Jasmine Malika, maman Irène je te salue, ya Mireille Pakalov, balobi merci beaucoup Mutatika dollar na défaut, merci beaucoup à toi aussi Mayaya, merci beaucoup à mon bébé Esther depuis quelque part, je te salue bébé Esther. En tout cas, bino tout beau à la scotine à Malika Officiel TV. Bon liker, bon aimer, bon partager. En tout cas, je sais que on est ensemble. Couple Pandjou, je vous salue. En tout cas, je vous aime beaucoup couple Pandjou. Merci beaucoup à ma base Laura Choumawete, Mourada de la presse Mutatika analyse na défaut. Et merci beaucoup à toi Nora Kalonji Wetu, Mamoumoulou. Donc en tout cas, na pesu bambo te bele Fivette Mayamba. Merci beaucoup na batutu balinga Josmane ya Malika na yebi ke ba analyse on mobiliser belé tout le monde est conscient na biso fifisi wa ba azaki tabasser ba on leva qui est to luka ka to yeba et to luka peto lobela ka photo yeba vraie version source nango uti wapi ezalaki ndenge nini parce que lelo mutuna mutakoma aza makambo na ye donc en tout cas merci beaucoup na batutu ba pesa nga confiance merci beaucoup na batutu. Oh bazara wana vraiment pour encourager na musala oyo Kayen Sage je te salue merci beaucoup Winnie Diana na maman Sanjo Magali et Kamba Fia la l'œuvre électrique merci beaucoup na batutu balinga Josmane ya Malika na yebi ke boza vraiment ébélé en tout cas quand moi je vous dis déjà on se retrouve prochainement bisous bye.